Batata na mabama mbote na bino lisusu esika bozwami na mokili mobimba. Ngai naza Douglas Chilombo awa directement na Montréal naza kosolo na bino na ngonga oyo po toziba information ki kitenge Yesu akufi. Kitenge Yesu azali moko ya bakadre oyo bazena kata gouvernement oyo ezokoleka oyo. Bon, sincèrement biso toyebi ba position na bango te, maramni basara na kati biso toyebi te. Mais on a appris et on a appris que Kitenge Yesu azali moko ya ba haut dirigeant oyo azali na gouvernement oyo ezokende. Alors, to présente ba condoléances na biso le plus sincère et en tant que batu pour sangwa maweza pour na mutu nyonso. Peto yoki ke azala ki deja veuf ya mwasi na yakufa ya 2 ans. Je vous confirme, lelo na tongo oyo ya Kinshasa, Kitenge Yesu akufi pe atiki mokili oyo. Ba information ekolanda par rapport ya ba obsek na ye, ba programme ekosalama, toko senga vraiment prière muke panzambe akokuzwa mulimo na ye akopesa ye repo ezali nzela ya mutu nyonso biso nyonso tolekaka nyonso tokendaka nzambe azala toujours na biso yango tolobaka en vain c'est lui qui ne garde pas une cité si Dieu ne la garde pas en vain c'est lui qui fait ce qu'il fait si Dieu ne le fait pas en vain alors totika nyonso na maboko ya nzambe po oyo nyonso sana mukili ezali en vain. Te représenter ba condoléances na biso les plus sincères na famille ya Kitenge Yesu sika bazwami te rezoba programme selon ba masse nyonso bazana Kinshasa po bango nyonso bazalaka na capacité ya pesa biso d'information na kombo na bino nyonso ba oyo bolingaka Congo ba oyo bozali ko compatir parce que la Bible dit heureux celui qui s'en va là où il y a des obsèques que c'est lui qui s'en va là où il y a des fêtes. Et c'est un moto qui n'a réussi qu'à ya mawa. Que moto qui n'a réussi qu'à ya biyenga. Et j'ai le temps ya biyenga te. J'ai le temps ya mawa. Ya mawa ezui gouvernement oyo. Mais biso tozo insister. To apprendre que j'ai le moko ya ba cadre. Au cadre ba premier. Ce qui n'a ni non. Sincèrement sans polémique. Ce qui ba structure na te. Biso to moni ke mouta koufi. Alors to ko présente ba excuse na biso nyonso. Tuko présenter beskis na biso nyonso na bato ba comprendre biso te pe to pisi ba condoléance na biso le plus sincère na famille Kitenge Yesu po oyibika ka to pisi pe bolingo pe belé na ba oyo nyonso bazana posa ko kokota epa na biso soki yo sepeli kozala ozali chaîne ya Douglas Chilomba parti à Montréal. Tonobeta rara ma solo ya ba politique tête, tonobeta pe ma solo ya ba proposition, ya ba structure, ya ba organe, ya ba faisabilité, pe na maramnyo so mboka wana ekoko sala, tant que tozano na bomoi. Ezali nzela na biso nyonso, vraiment ko se réjouir penza te, nzambe ya pesa biso bokasi ya continuer, ya compléter ba dossier, pe ba sujet o toyeli na mukili, moutou na moutou ko kisa devoir na ye. Na kombo na Yesu Kristo na tiki bino nyonso, tiki ete nzambe abatela bino esika nyonso bozali. Au revoir.